prière nangai na kota ki prière ya 14 jours pona koyebisa nzambe ke soki nzambe ozoyoka kolela ba congolais PPRD panzana FCC panzana lobi ke prière nangai nzamba yoki yango milelu nalingi komona drapeau wana ya jaune te potango nazomona unazoka nayoka mutema esala ngamba be nazokanisa pasi o ba congolais bamoni so tali misu ya Kalev okomona misu ya muntu mabe misu na ye wana misu ya masumu libanzi na ye ya masumu linete na ye wana ya lisumu yana muntu asali masumu koleka Kalev te nasina yebisina bankuso bazana toilette bolukelanga Kalev bankuso bazana toilette so Kalev abatami na toilette bankuso wana bakangele biso Kalev aya baya na ye ata bampeso bazana kati ya mabulu ya toilette wana so bamoni Kalev abatami kuna babi miseya ya muntu lokola Karina ko mérité libanda te Karina ba pesa ye ba honora ye ba pesa ye brasa ba pesa Karina ozomona wana ako denda mwana mwasa o denda boye koleka na mobali ya moni yango amonaki yango mboka elengi lelo komele bololo azwaki rosich manga babete masasi asepelaki na mitindu na ye awe ko yindele ye estoma nalo ekangi ete na ye bisa yo profession kanga yango lelo ke parti kotika la kaka moko na mboko dictature parti kotika la kaka moko yi depes ya Mobutu ezawa MP alawa ba parti nyonso e botami lokola mayebu pona mbongo pona bi chop chop mais awa tant to kokanga madusu nyonso ya mbongo to ba parti nyonso e kokofa Kambouya François Beya, conseiller spécial. Na lobaki yango avant que le président à l'intérim a se prononcer na chaîne moko on a ça la publicité nango awate. Na lobaki que je n'étais pas content na ba déclaration na à Salaki na Rwanda. C'est comme tous les Congolais. Kombo ya Rwanda et comme on commence mbeli ya mibale oyo batu bagabiso na pota otozalaka nango. Bote na bino bandeko balandi ya correcteur News TV Rachel Caramel esanga kuta na bino lisusu mokula lelo vraiment toko solo la babi mois de mars mois de la femme vous avez Rachel Caramel toujours en pagne ba bito pesa pe moi liputa valeur totika moi ba bilamba la biso ya bateni de ville moi pembeni tozongela nano moi bilamba la biso moi puta parce que biso toko zanga te le mois de mars ko nuranga basi surtout basaka musala na bango malamu baso ba ko sala lokumu ya mboka baso ba ko tombola pe lokumu ya ba maman surtout ya mokili mobimba lokola maman na biso Astrid Mamweni maman Fati Bomoko lokola maman na biso Martine Okunji na association na ya fondation na ya Martine Okunji lokola maman na biso Lorraine yena ensemble national kuna kaka toujours maboko likolo en tout cas ba maman oyo basala masala malamu to kopesa bango toujours longo de lokola maman na biso Judith Motema ya papa Patrick point. Vraiment toko solo la masolo ya lelo na mwana mboka arbitre ya peuple wa pepa toko lobela penza ba dossier ebele ba dossier ebele toko fungula dossier ya lelo na arbitre toko fungula ba dossier nini na ya motuya to ko yeba que mwana mboka Kalev lelo esali mokolo ba sali vraiment recherche na ba luki ba donc aza penza nde ba la 5 ans à vie de recherche ba za ko lukaye déjà le pango na ezala ki bana eza vraiment bien sécurisé mais tout cas ezali penza la police pour vous anda ko zila pe ko lukaye esengeli na ye penza a se manifester to les sous na les solo ya matata ponyo oyo auti bon kotika peperle kasi motune kotuna matata ponyo atiki peperle pour que sika nini et puis ceux qui a le bien côté union sacrée est-ce que ba kolandisa été na dossier ya Bukanga Lonzo et puis na ba dossier mama mille école nde motuna to kosola lelo na mwana mboka arbitre ya peuple masolo mosusu ya peuple ko yinda jeunesse mosusu ba ko potan entre bango to ebité bato mosusu ba ko ba bi de personne ko tia nungu na kati ya bana na kati ya jeunesse ya peuple de pote ba panzana donc to kosola on kaka na ye arbitre peut ko ba susu dossier mosusu ko yinda kuna dossier ya détournement ya fonds ya pona mosolo itala kibongo masolo ya éducation donc neto baka EPST na boende to ebite mili bakonga bakangiye
mwana mboka Major Karine dossier ya le peuple gagne toujours nde kombo totikala ko benga ye Rositi Manga ezali toujours kokoba. Alors na kopesa arbitre ya peuple mbote na arbitre en tout cas match ko fungula po ba dossier ezali ebele to ko sala nango match lelo na kati ya stade na biso. Bonjour Madame Arachou, na CPD d'abord na pesio merci na invitation na yo. Na beta kapiolo lo pona koyebisa bango ke ekanga bango elengisa bango ekanga ba miyibi ya 18 ans, ba miyibi o ya 2 ans, ekanga bawo basalaki misala mabe bazwa lisu ba poste te bawo basalaki malamu bazwa lokola ba papa na biso Antoine Joseph Kasonga yende ba reconduire ye lisusu puisque ye mutu akoti na vision ya chef de l'État pour na colonne le biso masango toko pesa ngo komboke masango ya béton pour tolia yango kitoko mais ba oyo basalaki misala mabe libaku mabe pour na bango pour ba ko reconduire bango lisusu te mais esengo makasi na yoki na ba sujet oyo tangeli biso lobi ke Kalev azana Kalev azoki mandengene ni ya mimona ki tout puissant azako bata mana mabulu ya nye mpona nini kasi Kalev bata mina mabulu ya nyente to ko loba bato mingi pena ba komituna Kalev ba ko lande ba dossier tango azalaka nanu mukonzi ane kasi lelo Kalev azama mukonzi ane te nini su ya ina kati tozolandela kaka ba dossier ya kala bato ya abundisaka bato ya monaki bango lokola banyema na ye bato ya monaki ke bazalaki na valeur te puisque zana ba victime lelo yo lokola ba Jekoko Mulumba ba victime lokola ba Jean-Claude Miyambo kasi to bosa na peteke mkonza mboka baki ya ko fine na tango ya kala masolo ya kala te wanezala ka maloba moko azala ko flatter kaka bango kaka po eteke azala na makasi maye tonda makasi lokola maye tondi mingi ngando azui makasi to ba fine na le passé te biso na to fine te na makambo babomaka bato ngape nazo banda yanga procès kala te. Ah bon? Oui. Procès nini? Nazo kende ko déposer plainte pour na bato batumbaki permanence ya Est-ce que vous déposer plainte contre un inconnu? Na ko déposer plainte na ngai na commandant ya ville wazalaki Seriwan. Nani wana? Na lobi boye. Kanyama yo ngola msakanya mana ya sa komi kuna na esika zali. Na lobi na ko banda ko déposer plainte na ngai contre commandant ya ville wazalaki Seriwan na ministre intérieur wazalaki. Nazo banda yanga dossier po nako kotika makila ya ba congolais ndenge kendaki ba famille wana ba ko déranger nga mikolo nyonso ke botumbaki mibali na biso na kati ya permanence mais lelo yo biso bana na bango batikali ba otanga te basi wana batikali ba moni ata muntu akopesa bango ata soso ata lokolo ya soso ezati yanga yanga dossier na kati ya ko composer yango yanga ko belela société civile droit de l'homme internationaux, ba diaspora nyos, ba journaliste ya malamu, o baliaka de côté te, o ba bundela ka pona intérêt ya peuple. Na ko bele le pe na fachi béton. Aza la pe simana état de droit. Ponga moko na kokati. Mais lokolo na za na peuple simana ngai arbitre. Na zo composer, na bandi ko composer anga plainte. Na yeba muntu ayaka kotumba permanence ya IDPS kotumba ba combattant dossier yango na mikolo yo. Bon ça que lobi que yo koluka kotika plainte contre ministre intérieur ya Kala chef ya la police ya Kala c'est que Kala Kabila te poto tikala ko kamlongo molembisi Kabila matoi Kabila bomisi bato Kabila c'est que ça na Kabila te. Nde na lobi tango bakozwa commandant ya ville ba récupérer ministre intérieur nde bango bakotanga muntu atindaki bango mais sozo mona te wana ezaka makambo ya chauffe à la sorcière ezoko kende kaka koluka mbilinga na tango to stokomi na kimia boyi nyonsa ka essayer amitié bolingo to travailler na mboka kimia yo lingo la muzali susu likambo madame esalinga passe c'est que mboko yo omilingi kaka yo moko na bandeko na mama na yo l'air nga na zo telema pona bandeko ba o ya ngai bakofaki batumbelaki bango lokola bambwa c'est que lokola bazalaki bambwa baliaka bambwa ale batumbi bango lokola bambwa na kati ya permanence ti lelo permanence wana babongisaka yango te permanence wana ti lelo milinge ezaka tina mir na lingi pona moni dossier wana
ni Serge Kabuya alobelaka yango te ni Jean-Marc Kabunda balobelaka te siko lokola bango babomaki moto ponga na yeba ke état de droit ezali il faut balakisa nga muntu ayaka kotumba permettre atumbaka bato nalobi boye madame nasengaki ministère ya discipline yango yebandi yango wana nalobi bapesanga bato wana na fouette bango lokola babomaki bato wana lokola banyama lokola bambwa batumbaki bango famille ya bato wana bazoya kotungisa ngai butu moyi mikolo nyonso wana ndako bazaka arbitre yo za bolobeli ya peuple arbitre ozali communicateur munene arbitre likambo ya bamibali na biso babomi na bandako pona nini ba famille na bango l'air bato bako sepelao bango bazozanga na lipa ya kolia na kondima te awa soki na silisi dossier wana na bandi ko poursuivre dossier aka moyena sa c'est-à-dire yo ngozo tombola moto état de droit te tolukaki état de droit to fongola ba dossier mubaloba l'état lobi mutu nyonso azana dossier ya na yango oui eza ko kamwa eza ko inda bita peuple atomboki dossier ko telema na ko telema alibita peuple olobi Caleb Mutong bazali na droit ya ko poursuivre ye kasi ya komona na te tout monde balancer avis de recherche mutu mabe balancer avis de recherche ye tokoluka ya ata na bambisi na se ya mai Caleb totindi déjà bambisi baluka ya ata na se ya mai est-ce que nyonso bakomona Caleb baya na Caleb Mutonge so tel misu ya Caleb okomona misu ya muntu mabe misu na ye wana misu ya masumu libanzi na ye ya masumu linete na ye wana ya lisumu yana muntu asali masumu koleka Caleb te Caleb ata Jésus ya moni ye na mokolo ya suka na lol akomona kama boko na ye za kolumba kaka makila c'est que Kabila pe na lisumu makasi te na ye bis tangu tozolinga tozwa nano ba peti wana bango nde bakotanga bakoyeba muntu atindaki bango madame lelo yo major Karine muntu lokola Karine ako mérité libanda te Karine ba pesa ye ba honora ye ba pesa ye brasa ba pesa Karine wana Karine ozomona wana ako denda mwana mwasa o denda boye koleka na mobali ya moni yango amonaki yango mboka elengi lelo komele bololo azwaki rosich manga babete masasi asepelaki na mitindu na ye awe ko yindele ye estoma na le kangi ete Karine ako mérité libanda te ngai na kotuna médaille o balati saki Karine zai médaille nini esalaki ya nini asala nini Karine atangelaki polisi yango wapi mboko ezaka kaboy tolobela kaka makambo yao sama lokonde lokola ye gouvernement mais bato bakufi madame o bakufi o batumba bango na permanence yo moko zoka ba dossier ndenge zobima bana peperde yo ba to ana ba secret to ana ba photo to ana ba plan ozoka makamde zobima siko biso to yoka biloko bongo to tikaka siko balobi ke bino boko ko tsa milinga na kata PPRD bokomi ko panza ba partir ba donc bana na bokomi si bango deka bokomi ko panza bango nanu na panzi na yebisaka bino ke nanu na panzi PPRD te na ko panza yango tina suka nalobi toko panza yango puisque ezalaki lisanga ya kosangisa bato mabe kuna bayi na mboka mais lokola toye na matei ya kote ya bato baye banzela ya malamu yango wana bato lelo bato oyo bazalaki na FCC na PPRD bamimoni ke non tozalaki sous commandement ya koboya d'abord intérêt ya peuple congolais tozalaki konyokola mboka na biso moko yango wana lelo bakamati bapesi Kongo na PPRD na FCC balobi oyo eza eloko ezanga vision PPRD za na bambola boni na yebisa yo profession kanga yango lelo ke parti kotika la kaka moko na mboko yo dictature parti kotika la kaka moko yi depes ya Mobutu ezawa MP alawa ba parti nyonso ebotami lokola mayebu pona mbongo pona bi chop chop mais awa tant to kokanga madusu nyonso ya mbongo to ba parti nyonso ekokufa parti kotika la kaka yi depes esili na wonga pe na ko créer esili oyo komi dictature pe na solo na lobi na ko créer deuxième partie
oyo kozala na kombo oyo nakopesa yango kombo nakopesa yango kombo Etienne Tshisekedi wa Mulumba le parti. Toke na lombangu dossier Matata Ponyo atiki PPRD balobi nyonso wana kama ezaka mbilinga ide pesa kosala ka kupanza kaka bato awa Matata Ponyo pe akei toyoki bongo Ferdinand Kambenga lobi ndenge eza boye donc bilo boso boyambi na union sacrée prière na ngai nakotaki prière ya 14 jours pona koyebisa Nzambe ke soki Nzambe ozoyoka kolela ba Congolais PPRD panzana FCC panzana nalobi ke prière na ngai Nzambe ayoki yango milelu nalingi komona drapeau wana ya jaune te po tango nazomona unazoka nayoka motema esala ngamba be nazokanisa pasi o ba Congolais bamoni yango wana moni Nzambe bandi kobimisela nga bato nyonso yo zoloba kaka Matata Ponyo akimi PPRD mais Mwilanya azawapi Mwilanya akimi baya na union sacrée. Matata Ponyo boso boyambi Matata Ponyo atika kolenga azala bien procès na yena ne bandité pili yaki yebi kokisi juju chula ginjuju mena mpusuto avanda nye atika kolenga atika komi justifier atika kosala ba point de presse azala na kimia amona ka lèvre te azo batama na sina yebisi na bankuso bazana toilette bolukela ngaka lèvre bankuso bazana toilette so ka lèvre batami na toilette bankuso wana baka ngele biso ka lèvre aya baya na ye ata bampeso bazana kati ya mabulo ya toilette wana so ba moni ka lèvre batami kuna babi miseya ya oui muntu lokola ka lèvre faut azala ka lèvre nde muntu ya liboso boloko na yeko zala na kenge ka lèvre oui nakenda kukuta na ministre ya justice alobi arbitre ozana raison photo longola makala na Selembao en plus na lekaki na Selembao ba beteli ngai maboko na ba mama na balobi vraiment oza molobeli balongola bato wana bato bakomi kokota makala bazobima lokola ba papa wale bilongi kitoko lokola bato bako huta France bato bazo yela bango na basi ya kitoko na kuna na ba ujanda na makala muntu avandi na makala boya zo chuba ba polo wana monaka ya mpunda wana bazolata yango kuna mais albite ekusa ndenge ni soki mutu alongwe neti par exemple comme Matata Ponyo alongwe PPRD parti na bango mutuya wana ayepe na union sacrée bongo bo sacrifier lisusu mama seke to salaki union sacrée pona ko zipa masumu bato ata oye union sacrée taliote mais côté outi okola pa yo monaki ngo ikasanja yaki na union sacrée moi muntu apanzie nani muntu abebisele carrière zanani moi na yega yemokote koya na union sacrée lingi ko lakisa teke ale o limbisa masumu te koya na union sacrée oye lokolo oye kotumbola biso lisusu bien potola musaba dossier na ndenge ya longwe ini PPRD akutikali mutakala union sacrée pour déjà tailler po ndenge eza bongo toyoki ya Ferdinand Kambenga koloba po azali secrétaire permanent na ba adjoint permanent na bango adjoint alobi que ndenge eza bongo Matata Ponyo il faut ba retirer ba botola ye pété na ye ya député donc akotikala ka peut-être sénateur pour sénateur asala ki yango indépendant nani pe komi likambo lisumu PPRD Matata Ponyo Ferdinand Kambenga lobi ndenge eza wana singeli penza balongola ye pété na ye ya ki député po asilaki mokoloto koza député na parti PPRD makambo nyonso ezoko salema na PPRD talingai te ngai prière na ngai zaka chimwa PPRD wana epanzana nalingi komona drapeau ya jaune te nde souci na ngai prière na ngai yangwana ata place autorité morale azali ayeba kezana muntu moko arbitre ya peuple alingi komona drapeau ya jaune te nalingi Nzambe sunga ngai PPRD panzana nyonso esila bato basina ato mona mwana wana chaleur akolelela na ba plateau azakoloba na nini o ngai chaleur boy chaleur nano lelite tubela masumo sala mukolo tokondima ke yo chaleur oza mu centre mukolo kotelema osengi pe na RTNC obandi ko dénoncer bato bazana ko tinda yo na kambu nyonso sali obandi ko yebisa biso wana nde olimbisa nanu basimbi yote ukomi komilela wo ngai chaleur boy botiki ngai kaka boy nanu bolelite na bolelite ye Matata Mponyo wamponyi nyo Matata soki Mponyo wamponyi Matata Mponyo wamponyi ataba kolongole imilité na PPRD balongole ye azoki mbongo te agenda utonge quality akoyeba
albika pepe état de droit bato bakolinga koyeba penake ebilo bakongo ayoka ye bayoka penake ebilo bakongo akangami dossier ya mambo ya EPST kosamba kuna ebilo bakongo akei mpe azongi bato balobaki awa igep alobaki mosolo badetourne mosolo ya EPST lelo oyo ebilo bakonga libre comme un homme bayibi mbongo ebele esalinga pasi moto oyo anyokoli libumu ya baenseignant na olakela muntu wana ti lelo bisika bazwi mbongo ya baenseignant na biso balie muntu alie mbongo wana vimba matama ya bana na ye etela ye place azali amona makambo ya mabe bandoto ya mabe yele amona tambeto wana ezobaluka eza pasi mama mbongo yoka million ezobima na procès wana ya enseignant ofachi aza mabe akekoluka biloko elekeyela seke misala bango ezalaki fachi chambongo biso tolia po tobebisa vision bobebisaki vision bozwi mbongo mais vision ekobeba te po bana bazokontinue kotanga bato mpe bakoloba ke ministre vice ministre ya EPST mwana mboka bidimu azali moto na bino ya UDPS ndenge makambo ekosalama ye azali kaka wana koloba eloko te akomona pe te donc ye aza innocent madame muntu azalaka na signature na makambo mbongo ezalaka kaka ministre titulaire adjoint azalaka na problème te adjoint komona likambo akodenoncer na lobby akokai kodenoncer ndenge nini muntu akolakisa biso ke bayibi mbongo eza secrétaire général ya EPSP talanda azozanga moyen ya kosamba ba français sili ye nyonso devant procès nde tolobi liboso tozokenda wili bakonga kozala libanda te osola DJ wana azana ina soki DJ pe basite azana kati etali me nanjimi te muntu lokole DJ akozala na kati te po muntu akobimisa mbongo boye moko abandi koyiba te quand même Didi ana vision ya chef ya mokonzi ya mboka chef de l'état mais aosala po na vision ya peuple nana kanda na ngai tika kutuna kabanga olobi bele olobi nana kanda na ngai ya bato bo batumbaki bango na kati ya permanence nana kanda makasi mokonzi ya mboka ayoka mbela na ngai ayoka ngai secrétaire général Kabuya bayoka ngai communauté internationale ayoka ngai bayoka ngai naza ko réclamer bande ko bakufaki na kati ya permanence nani abomaki bango nazolinga batu nyonso ba déclarer liwa ya batu na bango bawo baluki ya shebe bawo baluki ya barosi mukenya menga pe na lingi na yebo watumbaki permanence watumba batu na kati ya permanence po bawo bakufaki wana baza batu famille na bango pe etikali ezomona pasi nazolinga ngape ekopesanga kande na likukuma tokozala nawe elongo na dossier na yo tokozangisa te tokokumbana nawe elongo lobaki okoakompanye ngai eza ide mabe ngai na autonomie mabe soki eza mabe eza mabe mabe soki eza mabe eza mabe mobomi toyeba mobomi wana baza bato mutamusu mususu akozala noko na yo batumbaki kuna na kati kasi dossier ya masolo ya baministre esengelaki gouvernement esalama tokoyoka ekomiso mwa mbilinga papa na biso baati likwebo akolobake akomenase kotika poste basengaki epe kobima union sacré bo oli kotikela epe tâche te mpo soki totali malamu moto wana badepute ebele eyali kaka obeye sikoyo UDPS mpe ekomiso nini. Merci madame wana eza balezondi ya terrain ya bilobaloba ya bato puisque so lingo yeba place moko lukuta eza makasi ya na Congo soki balali baloti lukuta te bako evoluer te makambo bako kosela baati eza ya lukuta naza porte parole na ete baati soki eloko baati akondaki santé silaki tentire silaki ezalaki po azwa poste wana ya Sena azwi yango na force ya fachi be famille politique na yenyo somo baza ko loka ki azo afune akowele le sosuni ya biloko ya biloko bato balobaka trop ozolanda ngai et le problème ya baati lukwebo akozela nyonso yeko salema ngai sina yebisa ke premier ministre ke makambo ba cahier de charge kolinga ngote o muntu aya na cahier de charge na ye oyo katumbi ayaki na ngo
lelo bande bato ya katumbi bazaya koloba biloba na ba télévision ba journaliste na yewana baliaka bi chop na ye pona ko sakana kana bato bazawa yewana zongi union sacrée ba mikolo nyonso ba mone lokola ka mwa soso ya muke a pa fayulu parce que ba journaliste na ye bazawa Moïse to se retirer boy Moïse yewana landi union sacrée yewana zone Moïse yewana bongo bo pese ministère boni po eko yebana te bato bango balobi to ndema maloba e mwana moke les ba pesi biso ba proposer biso nanu ba poste to kozwa te to pesi pe nanu ba candidat madame na lobi boy ekomi dossier madame na lobi boy na union sacrée problème ya o ba pesa mon ministère boy zate ministère onga na yebi na zako exiger ezali ya discipline yo sengiti bo baninga pe bako senga te na droit nini bo yo senga na droit nini ngana ko senga na droit ndenge na zako kima bambangu na ngana zela na ponga bibwe Moïse asaki mbangu ba senga ba do bana ba député Moïse asaki mambangu na avenue nini yo na ba député na tuni Moïse yo tuni tikanga pe na tuna yo ozana image moko ya Moïse asalata marche moko akimi pe mbangu akimi pe mbangu boy mengana zana ba image na kimambangu miyo yebi mangai na umela mai boy facha meli mai boy akoisilinga ndambo na nini na mela pona kimambangu mutu na mutu ala ba photo na yakala ngai ata papa echene wana vandi wana ayebike mwana mbali wa bundi mesikoyo yo obunda te bapesa yo otoki kutu te bapesa yo ya nini yango osaleli kutu eloko te yo pe osengi bapesa ni ana ba député belé problème ya union sacrée eza teke na ba député belé te député ya muntu azalaka lisusu te kuna député ya ensemble azate ya IDPS azate ya baatri koyebo azate ekomi kaka badéputé ya union sacrée soki eza bon mpo ani ntango bakolobaki yo ndenge eza boye il faut bandeko na biso ya UNC bazwa kaka 2 ministères mpo bango bana badéputé ebele te ekomi so ya kotanga bongo ndeni nalobi makambo wana eza te kuna baza kotala batalent oyo eza na katikati ya bato bavaleur nde ekosala mosala na union sacrée nalingaka koloba biloko oyo na maîtriser yango bien mais nalingaka te ba biloko ya lokuta pona ko bimisango na télé pour un jour ba ko bimiselo yango l'air naza ko yebisa bato ake chimwa FCC oyo ekokwelo kola baliniere to boki na mai bato baza ko ndima ngai te mais quand même na ko sepela na nzambe lokolo lelo yo ba vérité ko moko bima na ngambo ya PPRD tale belebele na union sacrée naza de na fimbo na ngali kolo koya ko exiger o ba pesa nga de ministère ko meka kutu te pona ko fia ko lo fimbo okolapa okolapa ebi fimbo a mikolo yi peuple te soto yoki oka oke kuno ozo exiger ba pesa nga misato pisu na bendi peuple to ye pa na yo to yo vandisa yo tango ko kabolela biso tina tongo ba kopo to yene so 300 ba kopo esilio na butu ndoko toke okendelenzela kintuka pêcheur bato bakoakize balobi UDPS boko sa mwa mbilinga Steve Mbikai apotana na baatu likwebo Steve Mbikai bato mosusu balukaka koyebana ngana koko komisa moto lokola Steve Mbikai te Steve Mbikai boyebi busoni oyo asalela kati ya politique ayana nini Steve Mbikai akomi kosepela butu moyo azosambela azolobake na mvwami to ya kutanga eli suna politique bato bakokende retraite bangwana bon oui tokomi na suka bandeko habito ya peuple moi mot de la fin point bandeko bazoki libanga kolanda biso na ebandeli sujet na biso mokolo lelo to débattre ba sujet belé peuple congolais retenir nini na actualité de l'heure bon le problème ya sujet na ngai munene sujet na ngai ya munene affaire bato batumbaki bango na kati ya permanence bapesa ngai muntu abombaki wa tumbaki permanence abomi bato azikisi bato na kati ya po famille na bango bazaye kolalela ngai na ndako bazoloba bato nyonso bako réclamer liwa ya shebeya bato nyonso bako réclamer baliwa ya bato na bango awo bato bakalevu bafundi bako réclamer ngai pe nazolinga na yeba bandeko bakofaki na kati ya permanence nani atumbaki bango na besoin ba interpeller commandant ya ville na ministre intérieur ya tango wana
apesa biso éclaircir ya bato batombaki bango na permis po bana ba famille muntu okipe famille na bango bazate po muntu wana assurer pe condition de vivre ya ba famille wana nde loko bande ko nyonso bakolanda ngande yango na sengi communauté internationale na sengi soutien à peuple congolais toyeba muntu atumbaki bato bazana na permanence ya IDPS ti lelo milinga ezalaka wana ngape na telemi puisque na lali na loti papa echena yako yebisa ngai arbitre telemele likambo wana to yebesika bana bato papa echen aye ko loti sangai na pongi ayebisa ngai arbitre règlement makila ya bato batumbaki bango na kati ya permanence bana na bango bazonyoko bazotanga te bazolala na nzala mikolo nyonso awo awo naza koyoka ngo seja azolobela ngo te Jean-Marc Kabunda akolobela ngo te me ngai na telemi po ngape nako composer yanga siko dossier nako senga société civile nyonso bakaske blé baya sima na ngai Union africaine yepala ndanga na sima ozola ndangai makamtoza na ngo besoin yangwana Fayulu pe aya na sima na ngai Fayulu aya na sima na ngai aya te to réclamer biloko tokolo ba ya ba homme politique yangwana atika ba distraction yako yebise biso élection boyebo po élection eza na ngote yo somoni suma kambo élection za la tena ndenge élection ko za la tête ko kende na recensement papa to lingi to yeba papa leki ya muntu na papa kulutu ya muntu na noko na ye na quartier na ya botama to lingi to yeba ti to banda ko tanga banoko na yo na bana nkasi na batata mwasi na bino ba kufi na ba o bazali na place maternité yo botamaki 2029 na yebiso eza dictature te madame to lingi to zo mwa carte ya identité carte d'électeur carte ezo kota na mai ezo beboy ba pesanga mwa carte d'identité ya bien ya biométrique Kabila bulbaka eloko te Kabila zaina besoin pesa biso carte d'identité ye moko azana ngote to koma vert na temps ye ko senga penza makambo ya ko sala mambo élection de boko telemela mamoko lelo yo ko makambo ya élection tango ngakutula lokokite ngonga nanu kutu ekokite tozana na 2020 tekali 2 ans mais awa na 2 ans biso peuple nde tozali ko article 5 ya constitution muntu a réclamaka élection ezali peuple congolais c'est tout Mtokoye bango peuple congolais soki peuple congolais entier azali kosenga penza élection to élection na kati yo na mambo kitoko te élection peuple congolais no salingi élection ba onyo so balinga kaka arbitre ya peuple numéro nanga za plus 243 85 044 10 11 plus 243 85 044 10 11 eza numéro ya arbitre ya peuple oyo alobi et recensement affaire toyeba tata mwasi na yo na noko na yo na papa kulutu na yo na maternité obotami na place bakundi mutolo na yo fola kisabiso tie bana ranyo sona sike élection ça ma souté to retenir on peut-être ndenge albita zoko ba po jamais savoir te merci beaucoup de komina suka merci na ba maman nyonso tout balobi mikolo ezane ba maman nyonso en tout cas merci na bino et puis ba bibozo ba vidéo bo partager bo bisa bande ko ba albita pe palo ba kinini mokolelo maman Martine Kunji maman Sri de Mambweni en tout cas botikala toujours connecté branché maman nangai ma vie ma Senanyo Castel botikala toujours connecté branché na correcteur merci aussi à Dieu de Maoja qui était derrière la caméra. Correcteur News TV, Awande correction, Yaba News tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Correcteur News avec Yemoko Rachou.